Et toza bana na nzambe, toza bikela mo na nzambe. Ya motu ezali ete esika bana na nzambe basangani esengeli pe tozala na nzambe elongo. Amen. Amen. Et yango wana ya mbote vraiment tokoba na programme na biso toza kozwa mwa quelques 5 minutes totika nyonso na maboko na nzambe. Parce que sika nzambe azalaka nde sika kimia ezalaka. Alléluia. Amen. Yesu yo malamu, Yesu yo malamu mingi, pesaki nga bomo, ekozala sena seko bomo, ekosinga te. Nalingi kolo Yesu Masia, Alleluia na Yesu, Alleluia na Yesu. Nalingi kolo, nalingi kolo nanga, Alleluia na Yesu. Oh Yesu yo malamu mingi, yo pesaki nga bomo, ekozala sena seko bomo, ekosila te. Ngana yemba Alleluia, nalingi kolo yemba Yesu Masia, Alleluia na Yesu, Alleluia na Yesu. Nalingi kolo, nalingi papa nanga, Alleluia na Yesu. Soko pasi soko liwaro, yokolongwa na ngaite, yosopaki makila poete ngai nazwa bonga na yemba Alleluia. Nalingi kolo yemba Yesu Masia, Alleluia na Yesu, Alleluia na Yesu. Nalingi kolo, nalingi kolo nanga, Alleluia na Yesu. Atabato bako boyayo, bakolinga satana, yolingi bato nyonso, okoboya moko te. Ngana yemba Alleluia, nalingi kolo yemba Yesu Masia, Alleluia na Yesu, Alleluia na Yesu. Nalingi kolo, nalingi papa nanga, Alleluia na Yesu. Ngana yemba Alleluia, nalingi kolo yemba Yesu Masia, Alleluia na Yesu, Alleluia na Yesu. Nalingi kolo, nalingi kolo nanga, Alleluia na Yesu. Tobandi kobele la présence dans Nzambe. Bible lobi ete esika mibale misato basangani na kombo na Yesu azakati na bango. Tobisa Nzambe azala na biso. Po Bible lobi ete azali alpha pe omega ebandeli pe suka.
Zambe abanda na biso, azala na biso kati na usike bandeli kino suka, tobondeli na kombo na Yesu. Zambe na kombo na kolo, mokota zaloko na yo Père éternel. Zambe na mouya toso, Dieu de grâce. Nul ne comme toi, Yoshua Hamashiach. Seigneur Dieu de gloire, Dieu le redoutable Dieu. Et pour le vrai, Seigneur, Papa Nébé de Sika, Malano Basanda, Nakamukuna Sakama, et Bénéli, là pour règne ta présence, Père éternel. C'est pour toi, Dieu de grâce. Nous sommes présence dans les alades, nous sommes bandeli qui nous souka. Yangwana Bible bengi onkolo na kombo na ebandeli pesuka. Le commencement et la fin. Yangwana Bible bengi na kombo ya alpha pe omega ensemble. Yawezala na biso kati na wesika. Nzambe na ubela kati na wesika nzambe po to bénéficier ki mama na ko utaka ke paina ya nzambe. Oh Yesu Masia kotika biso ta ngolo. Omimoni sama na tozana posa nzambe na tozana posa ya kimia. Tozana posa loboko, tozana posa ya présence na kona biso boko nzambe to kokite. Kona bakomelo bi de vous-même vous ne pouvez rien. Ya moto seko zala na biso ba deliki no suka poto sa nzambe. Ozali nzambe. Alléluia. Oui, bien-aimé, si toko tombo la kombo na Yesu, toko tombo la kombo na nzambe. Azamzambo yo bien-aimé abongi na lokomo. Azamzambo bien-aimé azako mérite nkembo. Toko tombo la yepo tazali maître ya tempe ya circonstance. Et Bible lobi na circonstance yo sotozo nsaka lokomo epai na nzambe. C'est vrai tokutani na sangwaliwa. Tosangani en pote mitema na biso esoki ndeko na biso akufelaki po mama na biso akufaki mais oya kokisaki mokano wana ezali kaka nzambe et lokola azali kolo na nyoso kolo na tango bien aimé nous ne pouvons que se soumettre devant sa volonté absolue tozana makasi ya kosala te et lokola azali le seul oya méritaka gloire totomboli mingongo po tokumisa mpo na circonstance oyo tobondeli na kombo na Yesu Nzambe na kuya toso ya oza maître ya tempe ya circonstance oyo emakomelo bienve na ngonga nyonso na circonstance nyonso kolo tozongisa lokumu epai na yo yango totiki nzambe ozala nzambe okumbama na yo kati na yo esika ya ozala na yo eleve likolo na nyonso ozala eleve ebandeli mpe suka nkolo na likambo tokumisi yo yo osali ete tosaka yo osali ete nkolo tokabola moto oyo lokola ndeko na biso eyo ndekolo na ntambo elikolo na yo mpe likolo na ntambo oyo okela nzambe mosusu asali te yango totomboli monene na yo yesu toglorifio nkolo mpo tozali nzambe na nguya okumama no seko na seko Père éternel. Béni soit ton nom Jésus. Béni soit ton nom le Dieu de toute force. Béni soit ton nom El Shaddai. Béni soit ton nom Adonai. Jehovah Rapha, Jehovah Shammah. Okumama na yo nzambe na bomoi. Okumama na yo osalaka lolenge bato basalaka te nzambe. Okanisaka lolenge bato bakanisaka te. C'est pourquoi nous t'élèvons. Je t'adore mon Jésus. Nzambo ya kela likolo na se. Nzambo ya telemisa mapate simbama na eloko te nzambe. Nzambo aza kopesa pema mokolo na mokolo sans compteur Père éternel. Nzambo aza kobatela biso na mboka na bapaya. Malgré kozanga bapasi nzambe. Engolo eza kolokalize biso chaque jour, chaque instant. Komama na yo seko na seko. Eza kopambola biso na lolenge yo lingi. Kozwaka nkembo na makambo nyonso lolenge yo lingi. Nzambe eza na yo nkembo mutu na lelo kati na osika. Merci Kolo. Oui, bien-aimé, wana toki côté les là où nous sommes les mamokisi à Satan. Donc, repousser au nom ce diable a planifié contre ce moment. Et ça la nul et sans effet. Na kombo na Yesu totomboli mingongo peto. Zambe na kuya. Aboko jope sikala makombi na yo nzambe. Kombi na bayo vous marcherez sur les serpents et sur les scorpions. Et sur toute puissance de l'ennemi. Et aucune puissance ne pourra vous nuire.
na kombo na Yesu Masiya Nzambe kombo eleki bakombo nyonso kombo ekonda na nguya kombo ekambola kebikisaka Nzambe kombo epesaka solution yawe nake kotelemela toute puissance contraire à ta seigneurie nake kotelemela toute puissance contraire à ta volonté Nzambe ono somo kuna koke kokalite katina osika mpona kosangisa biso kimia Nzambe na likambo ezala mosika na kombo na Yesu puissance nyonso ya destruction puissance nyonso ezali kolo contraire na Nzambe na yo ezala nul et sans effet dans le nom puissant de Jésus oza Nzambe na moya oui totiki momo ya exhortation na maboko na Nzambe toyebisa molimo na Nzambe adisposer mitema na biso bien-aimé parfois ce sont des occasions rares na tango oyo tokomi na mikolo na suka bien-aimé o makomeza koloba na biso bato bakoluka liloba me bakoyoka yango lisusu te mais biso ngonga epesameli biso kati na esika ne serait-ce que pour 2-3 minutes oyoka maloba na Nzambe toyebisa Nzambe vraiment c'est un moment privilégié. C'est pourquoi Bible lobi motakobika kaka na kuanga te kasi na maloba ezali kouta epai na Nzambe molimo na Nzambe asunga biso disposer mitema na biso oyo nyonso tokoyoka kati na esika ebota mbuma na bomoi na biso tomondeli na kombo na Yesu Nzambe na nguya na ntango ya détresse otindaki liloba yango tosengi na yo Nzambe liloba na yo esala biso bolamu liloba na yo esunga baange na biso Nzambe liloba na yo édifie biso Nzambe liloba na yo esosolisa moto moko liloba na yo ekambola moto moko liloba no Nzambe ezongisa moto moko na nzela malamu ezongisa moto moko na rai ya malamu balingaki kotengama Nzambe car la Bible déclare l'homme ne vit pas seulement de pain mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel bimonisama na yo Saint-Esprit moma ona maboko na yo loba Nzambe soko kotelemisa mokuna loba Nzambe atika lelo kompa bomoto tomba ele na ezala efase me molimo na Nzambe loba yawo boteli moto bakoyoka Nzambe bakambola mafe babénéficie quelque chose kote pai na yo oh Dieu c'est allé contraire à la parole ezala nul et sans effet au nom de Jésus na kombo no mokonzi na biso Yesu kombo eleki bakombo nyonso nde tomondeli boye mpe basantu nyonso tolobi amen Amen. Alléluia. Amen. Vraiment, tika Nzambe na biso azwa lokumu. Amen. Rapidement, to tanga maloba na Nzambe. Tozako kende na mokanda na Genèse. Genèse chapitre 3. Nazako tanga partie ya verset 17. Natangi na kombo na Yesu. Amen. Il dit à l'homme, puisque tu as écouté la voix de ta femme, et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu n'en mangeras point. Le sol, tu n'en mangeras point, le sol sera maudit à cause de toi. C'est à force de tes peines que tu en tireras ta nourriture tous les jours de ta vie. Il te produira des épines et des ronces.